Ah, papa Kofi na zongi na nzembo na yo moko nongo yembela biso. L'amour n'existe pas. Il existe que des preuves d'amour. Papa Kofi, ba preuve d'amour ango, yango ndo la kisaka biso pa mwana musala. To o Emilia Kaye. Yaya, na mi tienga moko nanu, eh? La tata de Didi Stone, photo ya kala. Photo à 2011. Mwana musala, photo oyoyo. Oh la tata de Didisto na bwaka mi boya na salopette na mo talon nga ya 2011 mwana musala siko a côté wana na telio mama lidor mama lidor zo siko saki oyo simbi ya basendi kana siko saki mama lidor a simbi yango yo zaka la page te kilelo oh me lelo to komana kilelo te mama lidor mama ya ba 50 quelque. Tala siko nenga zali, saki o asimbi 4600 euros. 4600 euros, saki ya pamba. Tala ngo nenge zali, siko tala saki siko o yo o simbi. Siko ba preuve d'amour ango o kofia ka ola kisabiso na yo. Eza reni nango, avalorisa kote? Avalorisa kote, neibite ola ti robi ya satena keti. Ate ba fille d'honneur nanga ba olata boete nzambe. Ate ba fille d'honneur nanga ba obina na wedding nanga ba olata boete. Mwana musala ti fait la honte de communauté. De la communauté ti fait la honte. Hein? Soit disant la femme de star congolais. Eh, mama nanga pardon. Na préféré mille fois. 10 000 fois. Nazala mwasi ya Kabasele, ya David Kabasele. Ke, nazala mwasi ya Mopao. Eh, na préféré 10 000 fois, nazala mwasi ya David Kabasele. Eh, wa faso na ra mwasi na ye. Wa ndi marake, ye, eh, asala tu, ngane na paretre, nenge vie kwadra zalaka, ye na mama lidor, bazaka 50-50, égalité. Omo na koto mo bala ola ta kitoko, mwasi pe koto ola ta kitoko, bana pe koto ba ola ta kitoko. Siko ya yo, bolingo ango ba épreuve d'amour, o Kofi a yembe la biso. Menga mo na mwe panote, épreuve d'amour ezali ya bebe o ba koko sa biso. Walo kute, tala mwasi a tembe fam sel ya ya. Mwasi waza, fam, mwasi o, aopesa nga batu baki peleke se tongo midi poko botu ni angu mwasi wa nunakate, mobala, bakabona na mobala, boya mobala, tika bomengo, bisu tukante kia go sufri, ya ya, se ne pa tout le fam, ya ya, ba fam batante ba sufrate, ata sa fam sel, ya ya, omo ba fam batante, eh, ata sa fam sel, ba sufrate, mieux vaut d'être celle que mal accompagnée, yaya. Roboyo. Roboyo. Où est-ce ma pyjamate? Eh? Yomoko mona ki yomoko. Omita la rateke. Tokanga photo bobo kongo na réseaux sociaux. Likolo nango. Analyse nine komata. Yokani sata batu. O ba ko komante awa soa disa so ezara yomoko. O ba kumisara yo. Nabila tela oyo. Nabila tela la tela oyo lati. Wano lobanin. Elo nini yo lati. Yango mwono rifi na guapa tola kayo. Po ebi koza ya mboka. Oza pende ya mboka musenzi ya ya. Rifi na guapa seka kayo. Yango eloko nino ya na biso akina go bimise na biso ya ya. Suka no mabe eh. Suka ya ba rifi na mabe eh. Eloko wa modelo vrema. Yo mwono tata mukolo tata mobimba. Ta nongo lataka. Tala nongo lataka. Po no depanse 4600 euros. Osombela mwona musala saki. Nga na pesa abino ba devoir. Eh, naibi kende na lobi bo boyoka. Bino siko boye na wa 4600 euros te. Soma na saka 10 000 euros ton dima. Po didi so na lata ba saka ba 20 000 euros. Mama na lata ya ba 20 000 euros. Siko, matano ata nivo, matano ata leven, ba leven yo te. Naibi te keti ngo kende go lorota wapi. Keti o mwana musolo lokota ki ango wapi. Ata ba lata ba robe na keti boyete papa. Mama, ba robe na keti ya boyete, o soni. Eh soni makasi na olobano kombele fo mwana msala. Tala katanga. Eh? Po, nga kutu na lekyo na nivo. Siko loko na nivo alidoro okomate. Na nivo alidisono okomate. Mwana msala site ple tala katanga ya ya. Eh? Tala katanga. Bola na ba video na nga wana osa asati. Ya ya na zano na makina wapreparé mariage. Ifona zaka simple ya ya. Non la ta robe de gloire.
Oh, moi, la m'sala revaka. Moi, la m'sala, n'a la ola ta robe de gloire, yaya. Oh, yo, revaka, yaya. Gasko na ola ta robe de gloire, ya ki lelo siko. Liko na go bat baliganga. Kado ya world, yaya. Ya world, moi, la m'sala. Yaya, sate ou atopes nga na ola tate, moi, la m'sala. Omoni sate ou? Ato koso mongo 50 euro na ola tate. Po yo blogo na shere zaka 50 euro. 50 euro. Ce qu'on sait qu'il y a nos symboles, on sait qu'il y a une concordance. Hein? Concordance. Nzambe mawa. Au moment de la vie, moutou yomo komi linga. Il faut mi linga yomo, il faut s'imposer. On vit qu'une seule fois. Hey, maman l'idota nega zo bwa kama. Azo mouna dire que moi si moi y a catalogue. Moi si moi y a catalogue. Aye bi yemo ko klasima. Aye bi nenga ou lata. Tane maman l'idora lati. Moi la msa tane ou lati ya ya. Hein? Koto la teki veste noa, koto ko chante veste pembe. Wana sko salini harmoni, veste na keti ya pembe. E koto veste noa, nasakia noa, musendi. Musendi, ebo la tate. Mwanso zo kisa ba fam mizisyeni, basa ba mizisyeni soni de yo mwana msala. Bilo kwa boko waka nwana rezo sosyote. Po bilo kwa boso pesa nga matyere. Hein, biloka bozo pisanga matie ko yaka na biloka salito ya bon docteur na réseaux sociaux la domestique s'il te plaît. Bomba biloka boyaya. Bomba kango. Bakozo ko na Valère ndeni na famille Olomide. Bakozo ko na Valère te. Bakozo ko danseuse, bakozo ko lokwa musicien. Ozano yo no no comment légitimité yaya. Yo pina ba ko bego légitime yo. Ka pona ba copyright. Suza pona ba copyright ti e banzemba lido me taka ngwata a air nyoso. Omo na mobali nenga bande ko 100 dollars mo sinaye la femme la plus belle du monde hein extraordinaire mo so le ki ba sinyo surtout et pas ko fe lomide yo boto ba otayo pa peso pe ba qualification na mkone hein bo ye ko yemba ye ba biyemba yemba aba ntembo tala mate ya likona ngobo sandeni ya ba prouva ka nzambe te Tant que vous avez prouvé que vous avez moni de souk, vous avez eu un peu d'humiliation pour vous faire une matière. Tant que vous avez eu un peu de souk, vous avez eu un peu de souk, vous avez eu un peu photo et compte à internet. Na latinga moro ma be. Tant que vous avez eu l'analyse, vous avez eu un peu de jaloux. Vous avez eu un peu de raté tant que une star soi-disant. Que l'on est surtout dans la salle. Batouba au tala. Té, il faut mitala yaya. Hein? Ngana roko yananga, nengena lingina ya. Ngana nanga starte yaya. Ngana aka osande analyse, nanga starte. Nan starte. Nago yepi na pyjama. Batouba linganga ba okelinga mao. Batinde linga quelque chose. Basse linga pe moi koli. Mama yoyo to tselo koli. Ce qui peut possibilité aux athées, faire un gani, PayPal dans ce tiawana, maman et autres, tu n'as pas quelque chose, ton monio mingi na pyjama, hein? Biso a tozana ba True Love, tozana ba Woolworths, tozana ba shop ne besoin qui toko a ba Fochini, hein? Tozana ba Fashion World, tozana ba shop qui toko ba Zara pez, ba shop ya ba Kombe zali, maman et autres, tu n'as pas quelque chose, y a mi ko ton monio na pyjama. Kendo lo rotele pso mwe lo rumo bo ya pie. Ya yanga atela ke osomba ya 20 euro ate ya 50 euro. Mwana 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 osomba neti ya yote ya ya. Oh mwana sa katalogi ya ya. Hein? Mwana sa katalogi mwende la facilita biso ya ya. Ngana oto lata aka ngwanzu na ngwanzu mwana msala. Ngana oto wana na leve na didisto na mama lidon. Te to lata aka ngwanzu. Me la kalite fe la diferansi ya ya. Biso ke luka kantite te ya. Non luka mwe lo ronanga mwobo wena ibi kesuna lete buwa kinga. Hey, boy Kinga, qui l'élo? Qui l'élo? T'es la photo à 2011, moi, la msala. Osa kabiso nini, yaya. Osa la kabiso nini, moi, la msala, yaya. Tika angape la pema na ma matière, na yoko, moi, la msala. Hein? Soro yé na matière, te. Eske nga na yo lobelo? Mais tellement pe barchi vesali na oya kara yo na roti kote ya yango yo na kundolo la koka même ba le passé. Yo le passé no fe koma le présent. Po yo so vivre na nyonso. Oso vivre dans le passé, oso vivre dans le présent. Pour yo moko lelo le présent, o koma ko regretter le passé na yo. Il fallo vanda na ata ko vande lo ni ne tinda ki yo. En voulant trop gagner au risque de tout perdre. Ya mo moninga na ka ko rappeler yo. Pour na yebi ke o lelaka.
olela ke loko nini tindanga na kanisa ke kena go sala ke re si anda kolala ka toebi place tanga ka te ya oebi place tanga ka te mwana mosi o zaki ya nzambe azaki ya nzambe soko kufa makufa soko zwa maladi mazwa ya yatana ne nzamba iparnia ye mobalu abimana ba danseuse mobalu asara le porte ko na ba danseuse na podium mobalu azo bimaka na bana misana kata ndako mama lidor Aza nzambe, nzambe na bomba kie. Amoni tro se tro ya eno kolimbi sati wapi. Libala ngo zande paradi. Ya ya, eloko ngana oto luka gezaka paradi na zanga lola te. Siko oso ki atana ana ngana libala wana te. Eske ya ngonde kosa gizanga lola. Mama lido katana ki vision de loin ya ya. Alobi no, bien vaut d'être seul ya ya. Tala ye, mama moko asura tana concordance. E la teli ya pamba ndi ya tirenga ya ya. Tala, mwona msala, mwoni machuwa panga ndi ya ngoyu. O mwoni ba pantelefa ndi ya ngoyu, ba pantola minene ya solo solo. Zwa siko ni kono obluzo abeti. O zaba leve na ute mwa msala. Oyu, o koko kate. Ma leve ni na yote pwa klasi makara ya mwoyo koko kate mama. O koko kate. Eh? Okyo la tela batu. Sate. Liko ono, mwona keti. Bo, na nzambe, nanga tongela, kyo roza bloga mama tongela, ngo keno tongana zandu ubi ndeni. Bataera viti fe wana ya mama tongela nga. Eh? Swa dizan star lokola, yoza ataera te. Pesa kata mwasi na o mama na wana lobila kwa na zana velo, wana kuna na sugi na mboka nina wana lobila kwa na azafanda na velo boi. Afanda na velo boi. Pesa kata ya tongela kwa wala baka za ataera. Eh? Pesa kata tongela kwa wabi lata lataka lokuwa ye moko ya ya. Eh? Dans la place pour que nous recoutons la association y a batamité mama be y a batbrisée y a bandoki bon ça là les sanga y a bandoki pour nous relouquer qu'on déstabilise bato balati balékibino yo vous connais aussi bas sac à 4 600 euros Nathalie Bonagangi y a ya hein na gangi na bis sac y a mis ya 4 600 euros na bité maman lidor azawold y a ya ouais elle love na binote azo savourer moi na y a ya Eh, hey, moi n'ai mon honneur comme on a bandit voilà ta bassin qui va 36 000 euros. Et bon, ce qu'on maman est qu'on l'apte à bassin qui va 10 euros, tu es bassin et tu es bassin et maman en a levé na y a 5 000 euros. T'es talent n'est moi n'a n'est pas valorisé à maman n'a bassin qui est cher. Et puis que maman est à cher qu'on les cacoute bassin qui est onios. Ce qu'on y a au tout à qui tolo na libala. Il fallait vous en appeler la place et en côté. Il fallait vous en avaler et abasser à ma balle. Pour un calendrier, ne biso baton, basse à ma balle. Ma valère, mi ban, ne soit pas à biso basse à ma balle. Moi, nous sommes en quatre calendriers, on a dit ya. Yo zonga na quatre calendriers à ma domestique, ya. Zonga na calendrier à ma boy, pour elateli oyo. Et ça, qu'elle elateli à ma boy, ya. Elateli à ma boy. Hein? Oyo nini. Viens quadra, s'il te plaît. Matisse est à moi niveau, hein. Sombela est à moi biloko à bien. Ata moi commandata ba 100 euros mata. Hein? Parce que biloko a boy, na yo, osa komi fing, sa biloko a boy. Del Piro, appelle papa. Baro bengo ndenge nini. Del Piro, appelle papa. Na ba kado ba boya. Bako bengo ndenge nini, papa koma musenzi. Mana bako bengo te? 2023 mobimbele ki depi robenga papa bengite. Ba robengote. Papa fozo conscience. Papa ko tambola na ba biloko lokwa ba fulu boete. O ba bana misala ba ya ba Delpiro. Bana misala ba Saint James. Nde papa ya ko ebisa bon ke c'est votre mama. Quelle mama? Quelle mama? Nenge yo mokolo ba ki makangu ya papa ba benga ke mama. O te ya ya. O te. Hein? O longola Saint James papers. Oh, c'est là qui boy n'a pas de distance avec ma colomayante. De ma kanga papa, ma benge mama, te, oh te, ya ya, luka ma kangu msus. Eh, bala ma kangu msus, eh. Zwa mo pa boko, wa kutoza ma kangu toza mwasi na yo. Po de bo kabona na mama lido. Bala mwasi msus, ba no baro embrasse mwasi wana. Baro boye mwasi wana te baro yambaye. Tant que maratre na bango. Ba ebi le passe na ete, ba ebi vi na ete. Me o a ya kokota na kata na kuna baolo kola boy li kono ngo brisezi. Muto yambe a zate ya del piro benga papa, appelle zate. Eh, c'est moi qui parle la tata de Didiston. Appelle zate. Mama li ya félicitation, yo fo bando konja rabatuka rabo e mama. Eh,
balobi okola tapé la ba cher soki pe nzoto eboye boye ya o ngala la tu oneza mo cher ya ya esa mo cher tandenge bimisi ba parti ne soto nzoto ya kori me tala de nzoto efandi likona ona beti fazi ya ya mwana musala fazi o ngala beti eske yo okokango Fazo, fazo zo senga pe mwa taite, mwana musala fazo kanga la beti bo na bwa kamina ngabo e simple comme bonjour. Mwana musala fazo yoko kwa ngo, weza ba leve note ya ya. Eh, la mama de 5 enfants, la mama de 5 enfants ya ya, li konongo ta li bumu pla, ya ya, li bumu pla, eh? Li bumu pla mwana musala, o mwana ngo pe na robe de gloire. O mwana li bumu pla ngo na robe de gloire ya ya. Eh? Au moment où les bons plats, ils a passé. Aux enfants d'un mobile, mais oye baba Valère na yote. Aux enfants d'un mobile baza grand, mais oye mis salaté. Oye bi ke ex ou aleka wana wazaki ex patron na yo. Oye bi nenga badayi kolata. Ti le lois zolata kara bien. Mais pour nangai moko, ne na mi benga marake moi si ya kofi olomide. Donc c'est à dire, il faut na mi sala moba leven mobu. Ata moba la oku kusombe langate. Me ba oba kabela ranga wana loko. Ata una bina raki dansez. Baba mbabino bambongoti. Tango so bina ki dansez. Baba mbabino bambongoti. Buba mbongo na oba mba. Angata una bina ki dansez wana. Na sala te fonga moko. Na kinoko lukata mwa saka 100 euro. Na lukata mwa elamba malunga. Yo na ba Zara, ya ero, na ba sate ya ero yo. Ba sate ya modelo, ba sate le prix moins cher. Oza sate ya moins cher, oza sate ya cher te. Liko ono ona panda ket. Oza ka ba ket ba non em, to ba ket mo, oza ka tina na epipete so na akabela kiyo. Eza pasi. Nga abo ko siporte nga, sene ke la verite ya ya. Boko siporte nga ya efo bo siporte nga, boko ma na ba, boko ba lisu na ba mafinga na commentaire, yango deza kwa encourage nga kulukele bino ba archive, bino so bo finga na ba commentaire te ya bo dekourage nga, bino bo finga nga kaka, nga koto na kota lokuwa sumare na lukwa ba archive pwana ya kote la bino. La famina lingi bino mingi, so kina no sabona awa te tombe pou la première fois na ou ya kose ya akota l'émission nga, ko ezite te na ko sabone, peko fina cloche ya notification pour ne pas que l'andara ba émission la émission nyonso. En tout cas, team Alidor, team Didistone, beau partager ma émission. T'okoute na prochaine émission. Bisous. Bye bye.